sabayi mboka bo bazali banda mboka bo bazawa awa tozala nwapi awa toza juste na TPAwa na Kingabwa vraiment oyo bozo moneza ba initiative ya avenue TP oh bozo moneza juste ba initiative ya chef de l'état vraiment maboko parce que fosu ki sanga mfati beton hein Kingabwa ko mabeto pourtant ta fati beton. Oui, c'est une initiative à chef de l'État, Fatih Beton. Mais pour nous, on a un béton. Donc, il y a une initiative à faire la makasi pour nous. Alinga Congo, alinga ba Congolais. Kolinga Congo, kolinga ba Congolais. Il y a un slogan qui fait moi la misala, il y a un peu de temps. Il y a 100 ans. Vous pensez combien de mandats? Bon, il y a un mandat, il y a une mission. Tu pensez une mission. Pour une mission, il y a indéfini. Mandat de 5 ans renouvelable. Denis Sassou est avec ça, deux ans sous 7 ans. On a fait Solace,
nzela
la bande ko balandino so volanda rabison na chaîne amino linga ko samati na TV scène chaîne impact na idéologie auto la xarabino visibilité mo konjamboka ndenge banzelezo sala ma partout hein partout abesa raté oni lolo to zapi hein biso lo banda rambo te te représenter bino déjà place ni tozali to na kinga bwana tepe na na venir mandradé donc awa ne to kuta ti légelu impact na idéologie musale bandiawa babibi solo la xa toi Moïse te to la xa batunzela et eh, relaxe bino le loa njela ndenge zo beta madada na lise kite na idéologie ya Fatshi Béton hein eh, mutu akombolo hein eh, ya impact na idéologie babi to relaxe bino misala ndenge zo ta salama ana kingabo babi kingabo béton est danger babi kingabo koti béton le loa avec idéologie hein eh, Thomas Santupo le soro moyen to ni mate biso to moni yango to kiti to lobela Fatshi Béton mokonza mboka hein misala yango zo salama na robo yango so boy sala yo mokili kacha braza mela ta javel mais biso te ko like sabino musala babi Fatshi Béton no makamo babi to sala kinga bo babi route na biso to sala tepe afi na biso kitia tina seko malanzela beate donc musala bandi de chabo moni ba kanivo ndenge zo sala ma donc bientôt déjà ba kocha ba 031 po ba cha robe a ndenge za par rapport idéologie mbote na nga kande ba bia bande micho za nga rate na mati masiala na États-Unis babi onde prêtre sa danger maman moronzi babi umela mbote na nga lisusu na osama na Hollande babi onde makambu eh ba pesa makambu onde mamde zo pesa na 2 mois ya pamba 2500 abonnés ya kanda eh elex ya musale zo salama mbote na nga na tina eh babi eh fille zo beta 3 ba beta 3-0 eh ba mwa la mkena bangenge na ye ta makambu ne pesi na na roboya donc neto ba ko bebele manga pasi on to le kana mona terrain papa mo ba pesa ba image ya qualité rande to ba image ya qualité ba na mboka ba imboka ba tyo so bo landa biso bota la image na be ya to na tepe ya wa bota ba image tengo zo le kana avec un parti na idéologie ingénieur Abraham Lingulu hein yango modernité c'est Edingandu, notre honorable Afro Europe Media, Mama Zizeli Ngindu depuis Finlande. Kamo na likamo, ezala kana tango na yango. Nelo ekomi, betango ya Fatshi. Félix Tshino Mwe. Fumu Sabata, mwana mayele. Kongo ebotama na 1960. Sentoma. Aloko babune etuma peto swali panda. Sentoma. Premier président Joseph Kasavubu. Deuxième président Joseph Désiré Mobutu. Papa Vital Kayamba. Iyase. Quatrième président Joseph Kabila Kabange. Cinquième président Félix Antoine Tshilombo Fatshi. Félix Antoine Tshilombo Fatshi. Papa Yabo, Yvon Pengé, Benita Shundila, Jean-Claude Moussoumbi, Sylvie Tidjou. David Mukebae, président Gustave, Yokasson, fils Moukoko, de la nuit, le soleil apparaîtra. Bombo, loco la moine, sano. La sajou ya pomba, mazela ya bombo, yé. Bombo, qui tasse et bombe. Marque, la sajou ya pomba, bakola et ton ami. Et plus, la sajou ya pomba, bopito et ton ami.
tocha fati maboko aza moto yo tambati nelibiso lisi kabwe fachoza josue koti sabana kongo na mboka kana mwaka sojede tambati nela kibiso jise kalumba papa lubaki le peuple d'abord papa lubaki le peuple d'abord Olembule le peuple d'abord Congo la biso telema na moka Congo Klembuye Tindika tindika TV Congo Avenue TV Congo Tolinga na Jenny Rosange La patrona Mama Rit Fololo Cell News TV Deuxième président Yakuya Nantila Yakou d'État Kaka nenga tobi saki bino wabi toza na veni ma drande na kacha kingabo na tepe don veni kingabo don na simalanga kuna bomo na poalu don zele sikati leje lunga nde balo la saki travo yango babi misale zosta na mavenge pacte na idéologie fachi beton oyo boyi obabi sika longde tina lo barotie na mpandi ma biso wande fachi beton tolobele ti mokile okufa akuso zele election ti lobi mbote na ndeko Mbote mingi, monsieur le journaliste. Lilo manayo, tomoni kingabwa le mezo tongama avec impact na idéologie na nzela grâce à Mokonja Mboka Fati Beton. Lilo manayo kozani. Donc, lilo manayo zaka esengo mingi pona komona ba initiative bonakata Mboka na biso. Tozo sepela mingi komona ba nzela zo bonga boye. Ba nzela, avenue, est-ce que nzela tika lo sala? Te nzela zala kite, vraiment zala ki nzela moko matata mingi pona kwa franchir ango tango meme mutu vraiment passe makasi. Poko misaeti na rompwe tepe kuna nasi. Esu roi bisaba imbo kabao bazali banda mbo kabao bazawa awa toza na nwapi? Awa toza juste na tepe awa na kingabwa. Vrema oyo bozo mwone zaba inisiative. Na kingabwa na veni ni? Aveni tepe. Oyo bozo mwone za juste ba inisiative ya chef de l'Etat. Vrema maboko maka. Fosu ki sa ramfati beton. Kingabwa yoko mabeton. Fosu ki sa ramfati beton. Oui, ezaba initiative ya chef de l'état Fachi Beton. Pe kuna na sima na mona ba beton. Donc wana ezaba initiative na ye tozo sepela makasi pona yango. Lilo bana ya suka pona journal lozani. Lilo bana nga ya suka ezaka ka coup de chapeau na notre président monsieur Fachi Beton. O pese mandat comme. Bon, wana ezama kambo nzambe. Mama nzambe do to tiki na wafanda nalo. Nzambe nda pesa mtu bokonzi nyonso. Nzambe ne mtapesa kama kondiyo sa mexin de kolanga kaka ne boyoki toza na kingabo avec impact ya ideologie balobi awa ne misale zo salama awa mboka so mboka tonga mara ne boye tombo zo mola banzele zo salama zo la sekre travo boulo fati betende mokondi so boyi salamo kilina yo balobi to banda mboka banda no nzela po nzela nde dama zero mingoya parce que mara social social foto tonga ndenge to bi 5 minutes zo continuer na pala ki na biso rande to zala ka biso ko moto ko ndima te biso to moni yango to ndimi yango to mona ke awa na venue yo ya to na kacha kingabwa musale zo sala madada ya danji babi ono to mona to sala mate sistema ti leje luka ande to bi wo mela pema ah to be fachi beton fachi ne magambo so ko ndimi to mona te to mona ma mfachi zo sala yango to ndimi yango to kita terrain to la ki sabino ba image ndenge zo la ki samande ba misale zo sala ma vinge impact na ideologie mbote no mona mboka mbote papa journaliste impression na yo ndenge to moni lelo misale salami na kingabwa to bike kingabwa evandaka depuis les années ba compagnie ba nini ezalaka mais to tika na mona te ba nzele kota ba sala ba kanivo bo to mona ba tera se salama mais lo to mona grâce à président Fati Beton to mona ba misale ba ndio salama lo bandi kozani bon lilo bana eza ke makamu to zo luka na mboka na biso nde ya ngo po biso to za souci biso ba kongole to souci ya évolution évolution e uta likolo ko ya na mapatate eza mutu ye moko nde asala effort ya ki a évoluer yango toujours remercier Fachi Beton na ba initiative azu ya kobongisa biso ba nzela pour développement ya mboka e banda d'abord na nzela ngai na osenga elo mosusu te soki alingi ki akotra mitema ba congolais avant d'appeler na 4 mitema ba congolais
abon senega banzela ici lika socialité kasi sociale bandana nanzelati poso nzela za bien olongo awati lubumbashi nanzela à l'aise au sommet biloko awa okete kan lubumbashi au sommet lubumbashi okete kan na kin so nzela za bien est-ce que aussi ko expliquer ba imboka bazolanda biso a tozano na 20 na 20 na commune a tozana limeté kingabwa na kingabwa côté a tp Ari on a ni rond-point TP rond-point TP TP au Kala Kala au bana ça c'est que TP place ba conduit ba gouverneur à banque ya Kala ba vandara ya ngoyo ndi ya ngoyo no benga TP mais Kala na ezalaka boite mais to moni mikolo ba komocha ba makadam eza initiative moi bien en tout cas vraiment félicitations à Fachi il le bana sou que tege mona mboka na mokonja mboka wa zolanda biso ni yoro le bana bon elo na ko lo bana ezaka moko kak alinga ka Congo alinga ba Congolais kolinga Congo kolinga ba Congolais eza ya slogan te fwe moi na misala ndenge zo sala pe aboui to tomber ata ba 100 ans o pese combien de mandat bon yeku to za na mandat za na mission to pese mission po mission eza la indéfini mandat to bige mandat za 5 ans renouvelable sa na ni Denis Sassou Nguesso kutu abakisa na 2 ans mususu 7 ans ni avana vanda ni kula seko na seko seko na seko mais ko fachi aza plus que mandat ceux qui car à bongisi banzela parce que social moi bien collier moi bien il y a ça la mission trop c'est une mission ti oyibi basango baya na Congo depuis baya baya na mission depuis baya ti lo bazoka chez bango ti bazoka ti bazala kaka batingo mapia bazala kaka mo be mo tele mila mo ba ko fo le mission mais baya ka baya ka baya ka le tikala ba manda mais de lo e koma et tika la mission. Tika la bon avant d'appel bien. Comment on s'en co au soleil au ambongo. Ba biloko ngo kande. Keza wa passi. Moi la mboka mbote non la défection ba Hollande yo. Bon mbote la na piska na moi si na ngai na ba na nga moi si na nga Olgate ndaya na ba na nga Misal to Meda na Milka na Promedi. Naba ami ba connaissance surtout naba ami ba connaissance surtout ba landier ba pesi no moto abi fati ba pesi mandat ba pesi ndé mission ba bi côté ou toi mandat bo bossa na bino élection 2023 até dans ali ka mission avec impact idéologie njela ba bi ba konti ba vanda ba to bele ba vanda mais njela tika na sala maté mais na idéologie fati beto ti le genou ba bi manga danger ba bi so to moso monite ko ndi maté bi so to moni yango misale zo salam misale zo salam kinga bo yango na mona ka ba presse boy nana mona ka ba kanivo sa ma impact na idéologie babika sa o fait de babi a ndé ma kam to sa to la semaine de musala ti le jeune ka ndenga to tu ko bi sa biso babi pa na biso ratarata avec impact na idéologie o manga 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 te to lo ba mambo to lo to la sa mambo zo salam so ma ba no sa ma te to nga to la sa te babi ti le jeune babi manga danger babi misale zo salam avec impact na idéologie babi le to za la ki wa na venir ma dandel to like bino ba image ndenge bo monika kana image na bino lelo to like ko like bino kinga bo ndenge zo tonga ma pe to moni ba jele zo tonga ma to moni saka ka tena kinga bo ba bi kinga bo partout donc route wo bo mona ngo ba bi bandi awa e keti ko bi malanjela ya be ya teka ndenge za ba bi entrer na ngo za be ya te ko bi ma na grâce ya na jela biso ya polo donc ça veut dire like bino ke misala ezo salama yo vandi ote mboka ngo kenene te mboko nge bokende ni mboke banda kande na banzela mboke banda kana banzela tonte lezo tonga mande ba dire roya bien ma de se roya bien lo se roya bien papa papa idéologie yo vandi yo vandi kana nini te mboka ngo bopona critiquer yo tango zo critiquer biso ma mbozo ke kinga bo ngo zo tonga ma kinga bo ngo zo tonga ma vek impact na idéologie yo boya so boy boya na me musa lezo sala ma ti lezo lu ngo na kinga bo ba terrasse ngo ya ba kanivo ya danger bientôt, on va bien fati béton, on va tirer béton à béton. Béton, ça veut dire que Misal est au salama. Pour l'angai, mbote, l'angai, la pessina, tina, bonbon. Moi, on a 2500 abonnés à Kanda. Babi na 2 mois 2500 abonnés à Kanda donc ça veut dire que boulot qui salme banda nenga président ba qui salme banda biso bena sous samatina qui salme banda pe boy ba ke kalamin te toko ta partie a TNT ou samatina tv na TNT ba ta nzamba zo sale photo kumi sarango to bomba pona ni bola manzambe mote na ngali susu na matima siala na Chicago na États-Unis babi onde makambu mote lisusu na vieni ko za milema vie na bwa ki onako babi usamati na tv za na pona visibility ya moto nyoso tu
Tana besoin à bino, bon tana besoin à produit à bino, tolo belé lango, zan agence fouette na yo, tolo belé lango, zan la boutique na yo. On a besoin de faire la publicité, tout ça, on a pour nous, tout ça, la promotion. Dernière série, on a pris à Mickey, à Bissot, à Tosh, à Bissot, à Boto, quand on a monté à notre acheté. Bissot, à Ané Moussala, Moussala, on est autant, on est dans le bon, on a capable de libre, il y a un peu de produit partout. Donc, Bissot, ils savent ma bonne. Pour nous, on a un peu de s'abonner. Tout le monde a besoin de s'abonner, mais il y a besoin de s'abonner, Mouké. Donc, pour s'abonner, pour qu'on s'abonne, vous allez au moins malam. Moi, je suis sous la tonton, mon baba, on a un peu de image. Bah image à qualité là bon moi micro tonton moba biso dans l'ombanga te biso musala ndeza la bon moi l'auto kiti l'auto là c'est bien musala kingaba mais bon moi tu me soupe le yoya awa donc toi qui talata donc bon là na biso bota la image ndezo like ça maramba présent de la république ndenga ça là maramba okama pona ngana wabito kutana la prochaine fois bye bye.